Na nkombo na nkolo Yawe mokolo na esengo pe ya bule toye liboso na Yawe Nzambe na biso pona kotombola mingongo na biso koganga na esengo kotonda Yawe kokumisa ye mpo ete azali malamu koyoka liloba na ye mpe nsima na yango kotalisa misala na biso liboso na ya yango tozali kobanda programme na biso nde biso nyonso libota na Yawe tozali na kati awa toyemba na esengo biso nyonso tozala na kosepela po ete Yawe azali na biso elongo mpona koyamba masanjoli ya moko na moko mpona koyamba libondeli ya moko na moko ne bandeko toyemba na esengo na kosepela nyonso tozali kobanda na loyembo toyebi malamu Yawe yo mokeli na biso Yawe yo mokeli na biso
mpona nkolo yawe mpona libondeli ya yango kuna tozali koyamba papa ntuma basilwa David. Tika ete tobondela Yawe mopesi na nyonso mokeli na lola sempe biso bizali kati na biango tozali kozongisa matondi mingi epai na yo ndenge osili kobatela biso poso mobimba pe okomisi biso na eleko oyo ya sabata na yo kotokoka kosangana na esika oyo kopesa yo nkembo kosanjola yo koyoka toli na yo pe kosala misala na yo. Yawe tika ete ozwa nkembo pe lokumu tozali kosenga ete yo moko ozala na biso awa na liyangani oyo banda ebandeli kino suka na yango yo nde ozwa nkembo pe lokumu. Banso bakoleka awa Moumbu na yo akoya mpona kokomisa biso liloba na yo topesi ye na maboko na yo. Sunga ye mpe manso akoloba mabota mbuma kati na mitema na biso. Yawe elika na biso ezali ete manso mapesa meli yo na ngonga oyo po tosengi yango na kombo na yo ya bule tika ete ezala bongo. Alleluya. Yaka nkolo Yawe na kombo na yo musa. Nkolo Yawe tozali koyamba sasa hivi prédicateur Bombi Jacques, chef de paroisse de Kuntambo pour la réception. Bwana kitambo zalie. Oh kembo ejali na lora kembo kembo. Na kumokolo yawe ezali bukomoja ke nge awa tuzali na mantuma na biso yangu ya mwana liboso babaselo basilo batela nano kuja batela ma babaselo lifelo aussi tela ma babaselo bakana aussi tela ma na kanisi momoni bango. Est-ce que tout le monde va voir? Est-ce que qui va voir? Bazali basai na biso, yawa kindi na biso, nakate na sipo na biso. Ezali bakamuka bana mukembo mpokumisa bango. Nakanisi tumoni bango na kubungo yo tuponje bango tukwanani. Tukujoro bonjombe mosu suse.
Azali mwana mpe mkono kati ya pale kija baba tena mjeni kamongo yende ba donc na miparbi makamunenso yo makamuteni wala supremacy ye wana azali wana ngana sepelemi poko mona ye na semu nyoso na kutuna bandi kunyoso kitambo pe bandi kunyoso ke tumoye Est-ce tu l'as mis Merci beaucoup, monsieur le compagnon. Vous n'êtes pas le conseil là-bas. Yes, vous n'êtes pas le conseil. Il y a un junior, ça va bien. Voilà. Voilà. Na kanisi bomoni bango bazali bana kitambo bangi bakende musika ne bana kita peno dia ba invité nyo ba invité su bazali batena ba invité su ba invité bazali batena ma voilà ngana sepele mini poko mona bango ena sema nyonso autour bana kitambo est-ce que vous avez mon bango Merci de bienvenue pour Paris. Cela et Yamboli pour indimé na biso. Les nous allons kosenga d'hôtel. Zambe na biso kuna na lola. Zambe na biso kuna na lola. Oh Yahweh, Yahweh. Nandimeli Yahweh Nzambe, mopesi na nyonso. Nandimeli Yahweh Nzambe, mopesi na nyonso. Ajali moko, korona makoro, mokeli na lola, sepe biso bijali kati na nyongo. Nandimeli lubikula Yahweh Nzambe, oyo ekisakie, ona mokili monuba, na mawana ye, na ngolu na ye, e na kombo na ye, na nzela ya kondimana na ye, e mibeko na ye, na ndimeli lukula ya kule ya Nzambe, oyo kanisa mina safu na ye, ona lubiko na moki, na ndimeli kushamba kufa ya molimo, e momo kwa siku, na ndimeli kulimisi ya masumu, e bai ya Yahweh, na butosi ya mibeko na ye,
pela nkombo na ye nandimi esangiselo ya nzambe libonza ya bayengebene mpe etumbu ya mibu na mibu mpona bayeba na mikoso nandimi ete mongulami na nzambe izolele nkombo wa filiso isaki azali mosakoli auti na yawe nzambe nandimi ete libonga ya samawana mpe ya sakakasisi euti epai na nzambe ezongo ya bakule mpe ya basafu na kongo na kolo yawe bokolimbisa moke parce que toke mwa mbangu na programme na biso si possible tozali koyamba chorale méditation femme.
katina bayeye alingi totonda baso yawe jambe weteye mobateli malamu mutuwaye bobotowaye oumela seko katina bayeye alingi na kombo na nkolo yawe tozali koleka na eteni ya mibale wapi tokoyoka liloba na ya nde mpona mokolo mwa lelo ezali papa na biso le révérend Dedika Mombo Félix akokomisela biso liloba kouta epai na yawe kasi mpona botangi bwa bibilia kuna tozali koyamba papa Moteyi Ngimbi Nsitu Victor. na kombo na nkolo yawe mpona liloba ya nzambe ya mokolo mwa lelo tolandi e tokolanda yango na monoko ya papa ntoma Dedika Mombo Félix mais mpona etangelo tokobanda ngo na Torah na 1 Chronique 28 de à 7 1 Chronique 28 de à 7 na Lingala 1 Tango 28 de à 7 Otanga ezali boye le roi David s'éleva sur ses pieds et dit: écoutez-moi, mes frères et mon peuple, j'avais l'intention de bâtir une maison de repos pour l'arche de l'alliance de l'Éternel et pour les marchepieds de notre Dieu, et je me préparais à bâtir. Mais Dieu m'a dit: tu ne bâtiras pas une maison à mon nom, car tu es un homme de guerre et tu as versé du sang. L'Éternel, le Dieu d'Israël, m'a choisi dans toute la maison de mon père pour que je fusse au roi d'Israël à toujours. Car il a choisi Juda pour chef. Il a choisi la maison de mon père dans la maison de Juda. Et parmi les fils de mon père, c'est moi qu'il a voulu faire régner sur tout Israël. Entre tous mes fils, car l'Éternel m'a donné beaucoup de fils, il a choisi mon fils Salomon pour le faire asseoir sur le trône du royaume de l'Éternel sur Israël. Il m'a dit: Salomon ton fils bâtira ma maison et mes parvis, car je l'ai choisi pour mon fils et je serai pour lui un père. J'affirmerai pour toujours son royaume s'il reste attaché comme aujourd'hui à la pratique de mes commandements et de mes ordonnances. Toke na Lingala mokonzi David atemaki na mokolo na ye mpe alobaki ete yoka ngai bandeko na ngai mpe bato na ngai ezalaki na motema na ngai ete natonga ndako na efandeli mpona sanduku na kondimana na Yawe
mpe mpona efandeli na mokolo na Nzambe na biso mpe nabongisaki mpona kotonga. Kasi Nzambe alobaki na ngai ete okotonga ndako mpona kombo na ngai te. Nzambi yo ozali moto na etumba mpe osupi makila. Nde Yawe Nzambe na Isalaele apunaki ngai liboso na ndako mobimba na bato na ngai ete nazala mokonzi likolo na Isalaele libela. Nzambi aponaki Yuda ete azala mokolo mpe ndako na tata na ngai kati na ndako na Yuda mpe kati na bana na tata na ngai alingaki ngai ete atia ngai mokonzi likolo na Isalaele na mobimba mpe kati na bana nyonso na ngai Nzambi Yawe apesi ngai bana mingi. Aponi Salomo mwana na ngai ete afanda na kiti na bokonzi na ngai. Ete Salomo mwana na yo ye akotonga ndako na ngai pe mabanda na ngai. Nzambi naponi ete azala mwana na ngai mpe ngai nakozala tata na ye. Nakokotisa bokonzi na ye libela soko akozala sembo kobila manako na ngai mpe kokota na ngai lokola na makolo oyo. Lokola na mokolo oyo. Nous allons koyamba chorale mixte pour le serment du prophète. Manco
Bajali Ole. Voilà, tozali koyamba sasa hivi le révérend apôtre Teddy Kamombo Félix pona kokomisela biso iloba kouta epai na Yawe nde tozali koyemba pona koyamba ye. Yawe alobaki na mosakoli na ye kende na kombo ya nkolo Yawe kimia ezali mokolo ya esengo mpona biso nyonso tolekelaki na kitambo nyonso tolekelaki na kitambo tokende na bamitation na kozuzwa ndako epai mosusu me tokosani paroisse na biso soki moke voilà. Merci beaucoup tika ete tokondela Yawe Nzambe nalola tozongisi matondi na maso osali biso mpona lelo kokutana na libota ya bana kitambo mpona kobongisa mosala na yo azaipi tolingi koyoka liloba na yo sala na biso elongo sala na biso na maso na kombo na yo tosengi tika ezala bongo. Alleluya. Yaka nkolo Yawe na kombo na yo mosantu. Na kombo ya nkolo Yawe likambo totangi awa likambo pe toyeli awa ezali mosala kotongela Yawe ndako. Davidi ayokanaki na Yawe mingi azalaki koyokana mingi. Yawe alingaki Davidi mingi panda bomwana moke. Davidi pe aye komona Nzambe alola alingi ngai azokosala ye makambo minene. Bato balingaki koboma ye, bato balingaki kobundisa ye, kasi Yawe alatisaki ye nguya pe atalisaki ye bolingo na ye ete abatela ye quel que soit bambiskade batendre ye. Yawe alongisaki ye ye pali komona me nini na kozongisa na Nzambe oyo non, il faut natia signe ya bolingo, signe ya bolingo ya lingi ngai pe natalisake na lingi ye. Ezalaka ndenge wana na bolingo
soko bolingo ezali mwasi na mobali bazokolakisa na basinyi ndenge mpe Yawe asalaki na David mpe asalaki na Yawe ayokanaki abongisaki biloko ebele po ete atongela Yawe ndako biloko mpe ya mutuya biloko ya wolo biloko ya ndenge na ndenge abongisaki ifo Yawe amona ete ngai nalingi ye mpe qu'il compte sur moi David abongisi yango kasi David azalaki guerrier koboma batu na bitumba faute na yete bitumba azalaki kobundisa Israël ye azalaki utiliser Yawe alobi boma boy parce que ezali bitumba aza koboma bango pamba te bien na plaisir ya koboma mais bitumba o Israël balonga il faut batu wana banguna wana balongwa olibota na Yawe ezala calme il faut batu wana koboma bango epele baboma Yawe alobi David yote mutakutongela ngai ndaku mwana na yo Salomo mutakutongela ngai ndaku na ngai ya kitoko na bantu kufanda nipeko na ngai kufanda kuna pe ngai pe makambo na ngai kuzala kuna na ndaku wana bakupesa ngai kembo pelukumu bakubandu kusanjo na kombo na ngai na kati na ndaku wana ezali evandelo na ngai penza kuna soko koti kuna kusaka na te kukende kusala n'importe quoi te ndaku wana ya ngai David pe abongisaki biloko ya mutuya alobaki na ndaku wana biloko kokota kuna biloko ya pamba te biloko ya mutuya kuna kulakisa munene na Yawe pobolingo na Yawe David annonce yango liboso na libota ebino boyeba ke ngai te na kutongela Yawe ndako malgré na bongisi biloko nyonso kasi mwana na nga Salomo mutako tongela Yawe ndako bosunga ye bo encadre ye parce que ngai baponi ngai te makambo nyonso eza ya kuponama ngai musala na ngai yango wana na suki wana le reste mwana na ngai Yawe akupesa ye nguya akupesa ye makoki akupesa ye makasi mboete atonga ndako wana Salomo aponamaki pona kutungela Yawe ndako pe David amonaki Salomo amonaki ke kutungela Yawe ndako ezali mapambuli mingi kutungela Yawe ndako beaucoup de bénédictions ezala na libota ezala na bakoko ezala na bakokololo beaucoup de bénédictions kutongela Yawe ndako bamipesaki na Salomo na groupe wana ba Israélien bamipesaki ubongisa biloko kuregrouper ba matériaux est-il que mususu ba matériaux mususu ekoki mais bato bazo pesa biloko
nyonso ekoki me bato bazopesa kaka na esengo wana bayebi eloko nini bakozwa enani bazotongela ndako wana ezali nzambe na lola oyo atondi na mapamboli oyo atondi na ngolu ndenge toyembaka na nzembo bamipesaki ndenge moko biso kwenda biso mpe topesa mwa nsima na biso po ete ndenge libota ya Israele bango nyonso mutu atikala nsima soki moke bamipesa malgré pasi malgré vie ezalaki dure mais bamitumbaki mbeka mpona kokabela yawe kotongela yawe ndako kotongela yawe ndako ezali devoir na biso biso tondimeli yawe yawe amitalisi kati na biso mais ezali chance monene po mingi bapesi bango mbongo mingi bapesi bango biloko ya ndenge na ndenge kasi baza na chance te ya koponama na yawe mpona kotongela ye ndako bamillion na bamillion baza na yango mais akokokamata nakamata ata 50 000 oyo napesa batonga misala na yawe non ezali alamu kutaka kutongela basi na ibadaku kende kutongela batu ndege nani uzana besoin combien prenez mais pour à découvrir que on a tongela ya ndaku ya a révéler ça biso tuna chance ya wa azokutalisa biso azokupesa biso mayele que bandaku meme totongi awa ya biso bamba tokotika ya me oya yawe misala nango tokende kokuta ngona lola tokende kokuta ngona lola yango il faut yawe azwa ndako ya kitoko soki totali bandako na biso ya kitoko bongo ya yawe nzambe ya lola oyo apesaka biso bamoyen oyo abatelaka biso oyo atambwisaka biso butu moi solo tokokobosana ye soki moke tokokobosana ye na ndenge biso nyonso ezala ba diaspora oyo baza kolanda biso baza na étranger na biso tozali awa na RDC tomipesa mpona kotongela yawe ndako mpe ya malunga mosala monene devoir monene yawe apesi biso mosala monene yawe apesi biso biso nyonso tozali interpele mpona kotia loboko na poche kotongela yawe tozala motema moko tozala na boyokani makasi po todete na mosala oyo po tokendaki na mosakoli na kanduka toza na bato mingi te pasi alobi na biso otia batore ya shani papa ciel olobi nini papa tokosala yango
na mwa kubanga eza atolo antokoka ndenge nini me likambo abakisaki kasi bokokoka me bozala mutu mo bose contredire te bozala na monoko moko soki balobi ok bino nyonso bokende okomona mosala ekotambola makasi effectivement letu ye tozalaki na motema moko obundi mosala toza na devoir mpona kitambo biso badiaspora tokopesa contribution na biso mais le grand travail etikali na kitambo ndenge mosakoli alobaki bozala na motema moko je contredire te bozala mama moko tata moko mosakoli moko moto soki azwi mwa quelque chose kuna aye nango bakabili ye mwa eloko oyo ifo ekendeka na misala na paroisse na le mwa likelemba antuka likelemba oyo grande partie na misala na paroisse bandeko na biso baza na mokili ya poto na Amerique baza kolanda biso nyonso totia maboko na mosala oyo oyoki nzambe akopambola biso moto oyo atongaka ndako ya nzambe azalaka na beaucoup de bénédiction. Salomon aregnaki na Israël yawe apambolaki ye azalaki mokonzi monene na Israël na ye peut-être ici bamoni bazwi nani mokonzi ya ndenge wana te parce que toza komona Israël parfois mokonzi aza kuna parfois baza koyimayima parfois baza koatake ye mais ye non parce que atiaki signe na kotongela yawe ndako atiaki loboko na ye na esengo nyonso ya kotongela yawe ndako omoni mwa di makuta yaka na yango esala mosala lere bakusala mosala bino nyonso okotela mosala kotikila komite paroissiale kaka te kasi bino nyonso ezala conseil paroissial ezala GBNM ezala bamama diagonese bakotela mosala o mosala etambola toyebi ke tosali mwa mingi clôture esalami et puis bamir esalami tokomi na batravaux de finissage malgré toza nanu mosika il faut korenforcer na bacolone mpe kotia bato voiture tolingi te tokimaka te mbula ye tokimi tala ndenge tosali toilette ya kitoko olanda ndenge wana osilisa misala oyo etikali kitambo ezala na ndako ya nzambe moko ya kitoko na poule makelele tout le monde doit parler de poule makelele bokende na paroisse tel bokende na paroisse tel okutake bato wana balingi yawe otongela ye ndako
koloana nakendaki na selembau na kamwe bango mpe bamipesi mpenza na mosala. Je les ai félicités. Lobi tokendaki na oracle tomoni bazali kobouge obetelaki président Bamboko amemi ngai na kuna alobi papa semaine oyo babrike oyo ekosila okosilisa yango biso tolingaka ndenge wana bato bakovanda kofanda likolo atalisi place wana libota na Yawe tosepelaki mingi libota na Yawe bozali tia loboko na pate otikala nsima te mambongo yo ozwi ole yo moko tia loboko na mosala olingi ete mosala oyo epusana mosala oyo epusana mbongo bokozwa sikoyo bovanda bino nyonso na bamama bazala wana na batata basali prédicateur mbongo oyo tozwi tokosala nini oyo tokosomba biloko oyo kamata mbongo kende opesa na biloko wana obomba yango te makambo eza mingi okomona likambo ebimi atozwa nano mbongo oyo likambo ebimi makambo eza mingi oyo tokosala oyo etangami na mosala ekota directement na mosala na Yawe okende kobombisa yango na motu te ngai soki bobombisi ngambo oko nakundima te mpona aza na makambo mingi nakundima na ngai ozwi otindi bosombi muke bokosomba Yawe asunga biso nyonso tobondela mpe mpona mosala oyo ifo kobondela Yawe ye moko atambulisa biso lere toutaki na mosakoli tokamwaki oya boye lere wana dolari na 90 chaque dimanche okomona topesi $500 $600 $700 na makambo oyo otu wana mabamboli tozwi na mosakoli mabondeli tokoti na mabondeli baprédicateur badiagonese bajeune tokoti na bacoin bato na groupe na bango baza kobondela po ete mosala oyo ekende liboso lere malueka mpe aza kotonga aza kobenga ngai groupe ezalaki virila kuna groupe badisciple babengi ngai parfois tokolala esika moko na badisciple baokende dimanche babeti bazwi mbongo na mabondeli Yawe apamboli mingi bakende batikala kolokisa mapamboli na bango bakende même biso na paroisse tomonaki yango mwa paroisse eza moke me bazo kokende bamosusu bakutaki na baparoisse mosusu lere baye baparticipe na mosala oyo kuna azalaki na opportunité te aye koyebisanga papa nalingi nakende na ngai oyebi kuna mosala eza kokomplike je t'autorise kende lokola je asali mpe badémarche akei mosusu ndenge moko papa ngai nayakala peut-être bakopimelanga mikanda na aéroport peut-être bakolekisa ngai te kende akei o papa nakomi
Gana lobaki na bango misala epusani soko amoni mutu amoni opportunité akende na ye akobana kutindela biso ndenge ba diaspora na biso bahutaki na kitambo bakendaki me babantu kutindela biso lisungi totonga biso pe totonga oyoki ka Yawe azala na biso Nzambe alola asimba biso totongela ye ndako ya malonga so totongi ndako kitambo c'est une des meilleures paroisses bato mingi balingi yawo awa bato baza boboto en tout cas bato baza kimia problème mingi eza te kolo baparoisse mosusu mingi bakobanda koyala bango mingi oyo bazokuzwa baproblème bazokoya kokimilaka na kitambo soka ye na kitambo motema na ye ekiti motema ekomi pio c'est bon mais il faut tosala makasi totonga ndako ya malonga eloko ekokimisa lera koya kotala mbula ebeti soki totie eloko ya kitoko bato bakoya ebele bangomo paroisse moderne omoni awuti na ye meme kuna na njili nake osamelanga na kitambo awa bato ya njili toyambaki bango te nakasi nake osambelanga na kitambo avandi mpe na kitambo na poto wo alleluya yaka nkolo Yawe na nkombo na yo mosantu